mokanda ya nzembo soki totangi na 7 ndenge tozwi na 51 na 7 elobi na biso ete nabotama na masumu kasi lelo oyo yo na ngai tolingi ete tata nzambe asukola biso po tokóma petwa e papa azosala devoir na ye atindi yo na ngai na retraite tokoti retraite tomonaki maemalekaki maboma ezwamaki mais tata nzambe lokola azali na besoin na biso bato alobi 4ème génération funa sepela na bango akangaki likambo wana e na 9 eza kosenga biso ete tata nzambe alongola biso masumu nakóma petwa nazala pembe lokola neige mais mpo nazala na situation elongo nini esengeli nasala estceque tobitunaka nanu toseposaka bakestio na moma oyo nazali boye na bomoi nini oyo ngai nazali kosala mpo tata nzambe asepela na ngai estceque na mibeko ntango tokokota estceque toyebaka ete nazali na kati na mbeba roi david azalaki na mbeba mais azalaki toujours mokonzi aza kosala ngai pasteur estceque nazali na mbeba ngai mondimi ngai responsable nini nakoki kosala mpo ete likambo oyo ya pasi oyo ekotungisaka ngai nakoka kolongola yango mpo ete nazala pembe na tata nzambe lelo oyo papa alobi na biso ye akozonga susu nsima te mais tokokutana na tupa na ntango wana ekozalaka mpasi mwaye osala marshe na riere ekozala te azongisaka na na mokili papa nayebaki te ye alobi basakoli bazali kosakola bateyi bazali koteya banzembo mpe ezali koteya biso mokanda mwa nzambe mpe ezali koteya biso lelo soki tozwi bashapitre oyo pamba te ezali mokolo oyo yo nanga tosukwamaki totikaki mabe nyonso mpo ete tokokosalela tata nzambe papa yalungana kolo yesu mpe papa daniel na kotima papa molimo santo tolobaki tokolanda yo tokosalela yo me tozolanda ye na position nini nde yang wana na kati na nzembo ebongi ete moto na moto tokende kotanga chapitre oyo ntango toza kotanga yango topesanaka bareponse biso na biso tokoki kobikosana kasi moto moko te akokosa tata nzambe oyo babengi conscience na conscience na ngai nayebi esika nini na telemeli oyo naza kosala ya mabe vis-à-vis ya nzambe na napamba te nzambe alobi ebongi tolingana tozala mibeko totosa bolingo misala e mibeko kati na yango soki nazosala hypocrisie tata nzambe ayebi mais lelo oyo esengi na biso ete tobongwana po soki papa alingaki kokoma mokili oyo ntango ye alingaki kokende na kulumbimbi lelo alobaki ezali kaka 2,5 mais asalaki yango papa te aloba na biso soki akei kulumbimbi réaction oyo ekoya ekozala ya pasi malamu circuit spirituel yakokuta yo na positif soki ekokuta yo na négatif ekozala pasi mingi nde yango wana omoni ete ti lelo aza koteya tokoumela mingi te na kati na nzembo baza kobenda biso matoi totala likambo esalamaki na mokonzi david oyo prophète natan ntango aye koyebisa ye ye azalaki kolela ntango nyonso biso mpe idem tolanda exemple lokola epesameli biso ntango ezali nano entango yango tokalkile yango te na combien de temps combien d'année combien de jour mpo mokolo moko ya pasi ekozelaka biso na moko toyebi te ekoya mokolo nini toleki bongo na mibeko na mibeko ezali pasi mingi pamba te koyoka oyo papa alobaki mardi na baoyo nyonso tu bayeki koloba ntango mama moyo apesaki message dommage nayokaki nayaki na retard mwaye na kopi yango ezalaki te mais
Ils allaient somme au Koyoga Makambo, ils ont au Salaman. Pas battu par Zavo le Baron en Kamba, mais ils ont au Salaman, ils ont battu aux années, ils ont battu aux années. Papa Zavo Beta, c'était, ils sont pas jeunes, tout ça les fort. Biso ba jeune mingi to yala na Nzambe o mona soki na zana rendez-vous na zo yala na Nzambe ndenge ezali ko sala mwana kamba ba jeune bazo pesa na rendez-vous na mise na ba place misale ezali ba mama bazo so pa bazemi ti kuna na kati na kamba eza ko sala papa pasi mingi position ya kosukula ezala na mayi ya kamba ezala na bandaku na biso ba mama ezo sala pasi mingi. Et pour que ma maman, tout est en avareno et à ma maman, maman, vous vous souvenez de la dégaine, la carte d'un dame. A remis bon, la dégaine, pas ma télé, ni comme moi, ce qui est sur ma matin à radio, en public, c'est que comme il passe. Mi beko, bandeko, et vous dites tout ça. Papa, l'obéli, pourquoi est simple? N'a évité la semaine noyo. Responsable ya koral moko oyo asilaki koloba na bandimi na bakoriste ke tokendaka mpo kwesantu soki azali ezali malamu papa aza kotinda bato tokende mpo kwesantu na région parisienne na Saint-Ouen baza kosala na Montreuil biso na Saint-Denis toza kosala na la Bruche mais ceke na barepetition na biso soki papa alobi tozali kotinda bato na mpo kwesantu. Est-ce que tous les gens qui ont koyoka lokola tous les koyoka te. Papa, l'obito yemi mukolo toko kanga yango. Wana maloba ya papa mardi. Albi très important ya okende poko santu papa ya genda tiki la biso mbote. Papa a souligné na tina likambo wano. Na yango wana bandeko soki olobi olomwe na ngambo mais soki olobi te tango bakotuna eske ozako oloba ote namonaki o kasi okomi na ngambo motambusi motambusi toza kotinda bandimi esika nini malamu tolobaka. Malamu tolobaka soki papa alobi oyata ye retard na ndako yo kaka maloba ya mardi na mibeko maloba manso ya mibeko yango elobamaki mardi vraiment na ntango oyo ebongi na biso tozala na bobangi pamba te papa aza koloba aza ko donc azopasuna baproverbe te azoloba kwelele malamu ozala mpeshe. Mais tous les gens qui sont le 14 juillet, au moins, ils sont dans l'hôpital. Mais ils sont dans l'hôpital, ils sont dans l'hôpital. Le 17 juillet, ils sont dans l'hôpital, ils sont dans la retraite. C'est vrai, fait, ils sont dans l'hôpital. Mais bon, ils sont dans l'hôpital, ils sont dans l'hôpital. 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 Mutuna mutu azali na ba rezo oyo azali ko pesa mais to ye bakali boso ya tata Nzambe ba rezo ya biso batu ezali valable te pa ya tata Nzambe ne bisika wana to sala attention to sala attention pa bate ko kute biso cher na biso batu to zali ko kende likese ni nini oyo to zali ko lakisa te to za ko tosa. Voilà ma ramoubi balé. Ngaye na rokendaka te, on a ba raison x, y. Ngaye na rokendaka. Mais nini na zali ko sala, po ete li kesenye ko ko zala. Oyo tata Nzambe a gobo sepela. Kondima e bongi e zala na misala. Misala oyo papa zali ko senga. Oyo zali ko tinda. Oyo zali ko lobatamu nyoso. Yo anande zali kane lo na biso. Toke kotala tata moko na semaine
komi ye tata wana na ndambu ni azalaka na upaya muta ekolo msusu mama wana bandi kopesa biso ndoto ya lotaki taba yuike ah wana tata pasteur na papa selo abandi kopesa biso ndoto ya lotaki na ndoto na ye biso totala nina papa tozalaki na ye tolobia wana papa simon toyebisi tata azalaka na ye alobi zwa ba foto ya ba papa nyonso la qui sa maman oyo a rota la moto ya mona ki na ndoto pe tia in internet na yi totala ba YouTube ata la nkamba a mona mboka oyo ya mona ki bande konanga yi ezala ki pasi mama wana beti li biso li solo ya zali mondimi ya zali haïtienne boye azali mondimi na lingomba na bango tango biso tolobi na lingomba na biso tokosalaka te Et comment qui sonne? Alors, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Papa, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps, tu es un na bizaleli ya sika na makambo ya sika me soki tozosala ba comportement oyo ezali malamu te toza kofingisa lingomba me na munoko na biso alobaka biso toza na nzambe mama wana alobi na biso alobi me dit chaque fois que Dieu est parmi vous si nzambe aza kati na biso me altitude to comportement oyo ya ndenge nini biso tolobi ye oteya ye lingomba pe akoteya ye tozali kaka bato Mais ils ont acquis soni. Nous avons. Tata mon voisin, ils ont acquis wana lobi. Ah, ma kambo na yoki, na yoka moté, vraiment batata. Mango ma mususu po pasteur, ya kota la yon anda kufufu ta yembom. Kasibino, voyez simplement, voyez kota la moutou, vraiment, vous se fait le signal, vous avez rendez-vous, vous êtes sorti. Mais tata wana ndenge ya mona kibiso soki tokuta ene na nzela pai bato bazomela masanga toyi pai bato bazomela cigarette to ndenge tokendaka ba fete puisque aza pe mwana njili bato baza kobina moni toza kobina aloba oh. Mais wana balobaka aza papa pasteur wana papa diake donc ma impression oyo ya mona kikati na biso automatiquement oria mzwa mona biso akuzwa lingomba en général ya mwana tosala attention biso bandimi tosala attention mibeko ebongi totosa yango pamba te epai tozali kokende na epai touti ezali mosika epai tozokende komi pembeni papa mardi abendi matoi tetete kolobe te tosala attention totika waoyo toza kosala ekomema biso nulle part eza na litomba te lelo yo nanga tokutani esikoyo toyei kosala nini estceque toyei barendez-vous ya mbongwa niongo toyei barendez-vous ya baclient oyo totekaki ou bien toyei barendez-vous amoureuse toyei kosala nini awa esikoyo bareunion ya mabe toyei na yango ou bien makanisi ya mabe ou bien toyei koyoka mateyo ekosalisa biso nde likambo wana ntango tozwili yango réponse na 46 ans tozo franchir porte oyo tokozala na esengo epui kobima na biso tokobima na esengo parce que mutu fa azalaka na objectif ke ntango nga nakei kosambela nakei mpona bongwana nasali bilan semaine mobima ndenge natamboli likambo nini oyo nasali ya mbeba liboso na ngai nasengelango bolimbisi papa insiste na tubela ezali pasi soi ya pamba oyo kobwaka na nkamba ezali mobeko moko monene surtout bato oyo tokolalaka na nkamba soki olali na nkamba oza kosesoulage kaka partout oyo omoni vraimen ezosala papa pasi pamba te mabele ya nkamba ezali mabele ya benediction na yango wana bandeko
tozala bato oyo toyokaka mibeko mpona lelo oyo ndenge tolobi rappel na biso ezali bobele oyo papa azali koloba pamba te oyo ngai nakoki koloba lokola nazali motu deja kobandi kotangelanga masumu me oyo papa alobi nakanisi ekoka kobongola biso toleki na ntina na mibeko moto na moto na mayele na ye totangi na zozwe vraiment po tokota na matei tokosenga na sepeka apesa biso nzembo oyo ayembaki na deuxième tour bana israel bango balapaki ndai zozwe alobi ngai soki bino bokosalela bino nzambe oyo te ngai na kosala na ngai na libota na ngai papa mardi alobi papa mbenza alobi papa aza na bezwi asepelisa biso nyonso génération oyo na yango wana tolapa ndai oyo tolapaki na lere ya retraite na lere ya demande pardon pacte nini oyo bato wana na ntango wana basiraki pai ya zozwe
Oyo biso to lapa ki pele to senga ki pardon. Le peuple dit à Josué, non, car nous servirons l'Éternel. Josué dit au peuple, vous êtes témoins contre vous-même, que c'est vous qui avez choisi l'Éternel pour le servir. Ils répondirent, nous n'en sommes témoins. Banimi, que vous avez témoin. Biso to lapa ki ndai, tant que ndai retraite, to tiki mape. Tant que vous avez pardon, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez purification. Le peuple dit à Josué, non, car nous servirons l'Éternel. Josué dit au peuple, vous êtes témoins contre vous-même, que c'est vous qui avez choisi l'Éternel pour les servir. Ils répondirent, nous n'en sommes témoins. Babé dit tolo. Ôtez donc les dieux étrangers qui sont au milieu de vous et tournez votre cœur vers l'Éternel, le Dieu d'Israël. Et le peuple dit à Josué, nous servirons l'Éternel, notre Dieu, et nous le payerons à sa foi. Josué fit en ces jours une alliance avec le peuple et lui donnant des lois et des ordonnances à Sichem. Josué écrivit ces choses dans les pierres. Et il adressa et sous la chaîne qui était dans le lieu consacré à l'Éternel. Josué moni mokumba wane zalaki monene mingi. Azwa ki libanga comme témoin. Bango banso basali alliance balobi kati na libanga wana. Mais soit la nine bandeli. Na 24 na 1 10 na 14 a dit à l'obélaki yango bana Israël ndenge bazalaki kotambula bitumba nyonso babundaki ekomami na chapitre oyo bato nyonso bakutanaki na bango ndenge nzambe asalisaki bango alopi biso bitumba wana ezali na molimo tango papa Moïse tango bazali kokende soki benemi bazalaki na force mingi ye lokola alembaki. Liboso tant que nous avons une force, nous avons un tombeau, nous avons gagné. Mais tant que nous avons un tombeau, nous avons un tombeau pour gagner. Mais si nous avons un tombeau, nous avons un tombeau. Nous avons un tombeau, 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 nous avons un tombeau. Oye, nous sommes en train de se faire un salaire et d'attendre un peu de répétition, que nous sommes en train de se faire un peu de salaire. Nous avons dit que nous avons signé un pacte, nous avons signé un pacte, nous avons alliance, nous avons signé un pacte dans les 17, dans 72. Nous avons signé un pardon, nous avons signé un pacte Adam et Eve. Pour être biso to venga ma batou. Nde yangwana to zali na butumba ya molimo. E bongi yona ngai to sosola. Pambate, ndenge lobi na biso na nzembo na dirijan. Ba wana ba yebi biso. Pe ba yebi bino. Kasi biso mwaye to ye baba wezali te. Batu oyo bazane lembo ya mabe, bayebi batu bazane lembo ya malamu. Me pona ko convaincre to ko gagner bitumba yango, tata nzambe azoku de la biso. Me biso nini to koyi ko sala maboko mabondeli. Yango na senga kito pesa ye maboko. Mabondeli na biso asuligne na balero ye pesa me la biso. Batam na biso ya mabondeli e bongi na biso to sala makasi po tata nzambe alingi biso sino te atuni mokolo ya kobongola mokili yo kozala esika nini e mpanzi nini okozala me posa na ye ya mwana te ye alobi mbando oyo amine posa na ye te biso banso tolonga tosepela na misala lelo bazali kosala mise toyokaki kominike mpona kopesa. Eh, tu n'as pas tout, tu as un visé. Tant que tu as un cas, tu as un bureau. L'air est allé dans la fondation.
Bato tozalaki wana ba homme de métier ba monaki ba normali ebele. Ba kende retrouvé papa, papa alobi bo ke no mon architecte. Architecte azalaki catégorique. Et ça la magité mais les autres tout le monde va déconner va corriger bureau. Les lots misés à vos salama. Contribution à biso nini oyo tozako pesa na misé. Ba homme de métier. Nini oyo mayelo yo papa pesa ki poto pesa na musala na ye. Soke sili si matobimi ba ingénieur. Tuza osala foti. Totelama. Oyo ya musala ka tina nini ya musala ka. Papa pesi biso toto ngandako. Tozali wapi. Totelama ba ndeko na ngai tosala musala. Nzambe akolinga ka bakourage. Tout ça, la calculité que na kolia nini na kolata nini que na kosala nini tout ça la musala pambate biso bitumba oyo tozali na yango ezali ya molimo et toza kotonga kamba ya biselemi wana ba sacrifice oyo tozali kosala na yango wana bandeko ba chapitre oyo totaki lelo kobanda na biso ezali po ebongo na biso. Natan oyo tozala petwa nzaba komisa biso pembe lokola neige. Asunga biso pa batenda kito yoki mukile ezali na pasi. E biso moko tozali na pasi. Kasi ebongi to lamuka. E loko mususu ekolongisa yo na ngai te mabondeli. Mabondeli nde yango ekolongisa yo na ngai. Tango koti na mabondeli. Nena tango wana oyo tosi likambo oyo papa aloba na biso soki batuni bino batikeli bino nini bolingo mibeko pe misala nyonso wana ezali kanelo na biso sanza oyo toyebi yango biso banso ezali na biso sanza monene pamba te kati na sanza oyo nde ezali mokolo oyo mama kinzengo atikaki biso. Na sanza oyo ezali mokolo oyo papa yangenda ayaki otika nzoto na yawa epai na biso feti wana epesamela biso kasi tobandi ko neglige yango ezali mbeba. Na sanza oyo ezali sanza oyo ezalaki ya retraite bandaki nde bapesaki yango na korale ya koreki. Na sanza oyo nde ezali mokolo babandaki ekole de pasteur na kamba Yerusalemi. Na sanza oyo toyebi ete ezali boseku ya papa Siboki Mbangu na loa. Pe sanza ya mokaka ya mama Kipavita. Donc ipo na biso ezali riche spirituellement. Mais lelo oyo tozali kolobela mbongwana. Est-ce que tobongwana ki ya solo tango tokotaki retraite? Est-ce que tozali na yango ti lelo oyo bizaleli wana ya kala tozongisi te? Zozo alobi soki bino bondimi na bino kosala nzambe te ngai na libota na nga na kosalela yango. C'est un défi. Yo na nga pe tosala défi. Nzomona. Bato na balobi te. Tokosalela. Alobi me bomoni makabu si nzambe asali kati na bino. Babitumba boni bobundi. Ye abundeli biso. Ye asali miracle kati na biso. Me ndenge nini bolinko tosa te bozo lingosala banzambe ya bapaya. Pamba te nzambe azali nzambe ya zuwa. Biso ba nzambe ni toza kosala. Ya kolula, ya koyiba, ya kofinga, ya koswana, ya ekoko, ya makambo ezangi tina, ya kobunda. Te, wana nyonso ezali ba nzambe ya paya. Nzambe azali nzambe ya zuwa. Aliki biloko wana ezala kati na biso te. Nde ya mwana. Nge kwa dimbu kala na pi. Mutu azali ne lembo, zala na kalme. Koninga ne gara mingi te pamba te ozali ne lepo. Posa toloba mingi. Kasi nyonso tokoki koloba papa aza koloba ngo mardi. Nde tozo komplete kaka. Po yo na ngai tokoka kobonga. Tika oyo tata nzambe apesi biso na mokolo malelo. Tokanisa na mokolo oyo ezalaka retraite. Tokanisa na mokolo oyo tosengaka pardon. Lelo yo totia libondeli ya roi David po ete nzambe abongola biso po tozala peto nde tosukisi bongo na nkombo ya tata
mwana pe molimo santo. Amen. Tote la matobonde. Prions. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient la reine, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Thank you.
tozali na communiqué nécrologique et otikati sinde to bengi ba papa pe ba mama nkengi ba telemela biso to pesa ba mongote fluki. Responsable mbote na komba ya tata mwana molimo mosanto na komba ya tata ya mwana molimo mosanto merci ndeto bengie aleka liboso pona suite a programme.
moye. Topesa bana kole mbote yesengo na kombo misatu ya bole na kombo ya tata mwana tata moli mosan. Merci. C'est vrai, Babiloko est en train de se Angola est en train de se faire. Qui ça, ça va programme. Mais dans l'étranger, à part Angola, na bandi biso batu ya yambo, to koti sa biloko ya ndengo wana. To koti sa ki 8 cartons o ya binene. Donc, ba dernière dimension, na ba yoyo batinda ka Babiloko na kisasa, ba yepi. Papa Mbenza, komona kumona ki Babiloko wana, na bati papa makesa yepi sa ki biso, ye moko asala ki wana. Ba benga ki ye, batu moko basala ki na posa ni kuna rubino, ako kiko deplase te, parce que soka deplase, batu wakusa na magazin na biloko wana. Papa Tazalaki ne sengo, e sengo mingi, e sengo koleka. E leki mwa mikolo, operasyon wana tu sana kango li susute. Na yango ete, tu zongeli operasyon wana. Donc, na mwa dute, na mwa dute, tu kuzana, na operasyon wana, biso baso to yebi ete, papa azaliko kanga batukuna na nkamba, batu bazali na nkamba ebele, kolia vrema na nkamba, bande konanga na bayo bazali kokende bakoko témoigné ezali mwa passe ngana zali kuna na mois d'avril okokota na résidence tant sous soko kayina résidence au mona mukolo wana biloko zali te bato bazoli mwa li pa moka mke uti na boulangerie ya papa mbete oyo katang sous ndunda ya mai mai kaka ndele wana ndunda ya mai mai okena ba restaurant mususu eloko te. Na yango ite, batata na ba mama toko kwa kofungula, mitema na biso, to tinda lisusu, babiloko ndenge kumesana kusana. To ekate na biso ezali boy. Na kora de dirijan, wane za minimum. Paske ba mama bazali kuna, batumsu bazali kuna kukulu bake, ngayi na kutsa yango ngayi moko. Do katke karton ya makayabu. 4 cartons et un minimum. Oya Monique a voté à Yemoko, à son billet Moko, à Monique, Basangani Mibale, Basangani Misaku, Basangani ou bien combien, Batier, donc Mokolouana, Makayabu et Zala, Ebele. Na Afki, pareil, 4 cartons, minimum. Mais maman Oya Monique, Naïna Boussomba Yangani, Naoutikolo Batoutale, Ayena Yango, Togobo Yate.
J'étais qui 4 cartons. Bandeko ya koéquipe bazalité 4 cartons. Na biso bato to tikali. Oyo babengite a paki MMS car Coral papa qui sont loqué les friki scout. Biso baso au moins mon colonne attend to défiler na mutu moko linzanza ya exécuté. Donc na mutu moko faza na exécuté na yena liboko. Défilé pour ça, il y a un mot à vous. Ce que vous avez affliqué, ce que vous avez affaqué, donc les abonnés, tous les qui n'ont qu'à lui enquête. Balobi minimum, ce que Balobi, il y a un mot à vous, il y a un mot à vous lier sa famille. Na bilo kwa nao toza koti na ba mama na ba tata. Nga na zana mama moko, mama ona, en tout cas, abenga presque tous les jours. Leto salaki ni na liboso mama ona yaka na saki ya madesu alingaka te balo bakombo na ye parce que koko na ye yaka kulotsa indoto batu msuzu bazo tine biloko na kamba kuna biso tuza kulia tebe akufa kala na mama na ye bazalaki na mawa batu msuzu bazo kulia kuna bazaline sengo biso awa nzala mama paste na lakisye msapite ayebisaka biso mkono msuzu wa papa lobaga bakenda basoso ba oyo bakufela mibali mibali na bango misho baliaka te le baza ko lokama ke o ba yaka na ngote azali te moto zali na ya waza vivanti lelo ayeb sala bisho li kambona donc biloko oyo toza ko tinda ba msho mona ba tumsho balia ngo banini me to yebite bande ko na bisho bakenda bande ko na bisho bakenda yoso ko tindi o tindi te mama na yokuna nde ko na yo leki na yo tata na yo baninga baza ko lia ya kufinza na ko tango wana za kuyemba tata do ufile kenda bandika basa kulia maye zalite donc na yango tolobi minimum na oyo tukati wana biloko tango ekendaka tozalaka na posa ya moi quelque chose mbala oyo tozana misala ebele tozana misala ebele donc tozokendekaka na ba minimum tukati na mutu nyoso dans deux jours, tout ça dans deux dimanches pour l'andar. Et vous allez le 9, dimanche le 9, là il y a le 16. Il y a le 9, tu y es à Biloko, il y a le 16, tu y es à la SPS. Quand vous allez, comme d'habitude, l'issue est à la Koso et Kenda, OYOP et Kokenda. Mon colonio so, Azalina 5 euros. 5 euros, il n'y a pas. Moi, je suis 2 euros. Donc, yo, au lingo ou pese la banda na yo, au lingo ou pese la bakoko na yo, nenge papa zaligo senga, tu pesa, ona, biloko wana, ekende. Na meki gozonga mwasima, papa, makiesa yaka wukuta nga ina nkamba. Nga na nkamba na koptaka le 5 avril. Papa mbenza tukuta na kana ye, le 7. Le 7 na zao kota, na koti na residence, mabenga ginga, na ginda mate eskalie, na kute na papa mbeza, na fuka mi. Ale ya mwini, papa paste gozali yao. Alubi, na mwini shiko mutazo loba, ondige alemi. Alubi na kutu na zao sa musala mwa mabengi nga hii. Balubi na nga hii ke, kato mwa kato mwa biloko, eye kuna. Ya alubi, wanefeze la kaka sende ni. Wanefeze la kaka biloko, batwa sende ni, batilifona kende. Paske biloko wana bayiba gango. Aya boye, aye ukuta kaka kato mwako, kato mwaza lakina bagama, papapie, Naba sugal mo bo na yepite me nika lobela ke mundike kutu mo alemba ki dzoto na zo musa pina musa na ya ya tkase po nga na sikika nga vite papa ya bisu kuya ore za nga bisu te do ozo mo mon munene ali ka mundenge ni ni biso ba ko zola ka biso kuna donc vraiment ba mama na ba tata to luka to sala effort bi logo oyo ekende le 16 to kanga ba dato yo le 9 to kuya na ba biloko biso banso na ba yo ba sengite manzanza na biso wa kuyana kwata 10 amebe wa kuyana kartu exekte e kuzomba kaka me minimum na mutu moko tuko defile au mutu na mutu na dinzanza moko ya exekte batu wa makayabu bobo sanate to vefeki na osheza na ngora 69 euro donc bokoko kuta na bosangani nini kona bilo kwa nekeli oyo na salaki na ngoyo mwana sisi na kumwata tamwa na pebe na mwusano Ibangisto ye. Oye. Bana valiga misala ye. Oye. Bana papa simo kimbao kya nyo ye. Oye. Na
kombo ya tata mwana pe molimo santo tomoni musala ya tata nzambe ndenge papa alobi misala na ye tesia nini sasakuba misala na ye nini tesia ma sasakuba bongo sikoyo biso eske to tesia ye masakuba nakanisi précision ndenge papa paster alobi baoyo bakoya na makayabu toyoka na bia telema makayabu 4 carton c'est vrai ndenge balobi mais bah ouais bah regarde exécuteur bah Nicolas on devait te remettre 5 euros parce que vous toi regarde la boîte exécuteur les gens sont plus 3 euros sont plus 2 euros là vous toi regarde la carte ma carte est grosse allez vous retenez on va passer à ça qui m'a bouqué confusion donc il est aujourd'hui dans ma chorale là il y a 5 bilo côté il y a comme ma regarde exécuteur donc il y a qu'un 5 euros bilo quoi quand tu n'as pas eu que les négénini t'as dans un bar salé en sorte que la parole c'est la biso to komi na ba chef d'entreprise ko bazali ke ba conteneur pa pa ma ba pesi biso kota ba lobi bilo ba lingo me ko kende o fe donc misu to za na ba voir donc bilo ba lingo me ko kende donc makayabu ko ke no somo makayabu ba tsara ba congélateur te parce que to mona ka somo ke somo na ki ka za na congélateur ba ba pasteur a mona ki mama ye ko ta za ki te mama lui za mona ki pa sia ka usaka mona moyi na ba centre commercial ko la bocha ba les clés sont déjà sec une photo il va différencier on a mon arrière le passe comme on va dire tant que nous sommes donc il est à la sec qui peut permettre biso tous va misala te o ba le kana bureau bon on a dit to dégager bureau donc il place à votre mise à l'aise ce moni on reçoit nos bons avant les 9 voilà ba lobby au yena mon dimanche avant mais il y a pas que jour à défiler ou bien to comme le yo ba pour les kana kailon ke parce que ça la kailon ke la spéciale. Les abonnés, donc tout ce qui est dans le sala, il faut valer. Donc il va passer dans le lobby, envoie autre sala, car l'air est mis tout le monde, vous avez un bon vous avez chargé la camion. Vous avez un décomoko, il y a un lobby dans la période où vous avez dit, ce qui est chargé, vous avez un bon travail. Et vous avez un félé. Mais le bon abus, vous avez besoin de Makaya, vous avez un secteur, comme vous avez un bon abus. Tu vas pas tout faire après si tu es sur place, tu me racontes comment tu vas monter de façon que tu vas monter par rapport aux années. Il y a un moment vraiment dans les Konangaï, ma camionne se fait un biso. Donc, tout ça, la monnaie pour Boto, na Essengo, na Bondeko, maman, mon coup d'ailleurs, la soirée à Zamo, tout là, pourquoi parce que si on a ma cabane à rien en colonie, devinez, non, ton salon, on a les gombas, c'est la caca parce que les gens ont aux yeux avance. Puisque il y a les gombas qui m'a dit, c'est ce qui sont comme moi. Tu y es là du loco, allez, tu défiles un peu puisque papa ça va rentrer sur ouvertement, tu y es baqué. Tu peux savoir qu'autant de cartons, autant de cartons pékins. Dans mon puissant va scout, va pas rentrer, tu sais qui merci, n'a pas tourné sur la pèse qui t'a oublié que papa qui reverra fin dans mon tas à l'écran. Il y a un ta réceptionnaire carton à la centre. Bon, t'as la bilo, voilà les recomaki, une carabas société, on va te voir salir, on va me mettre à qui soit. Donc, côté, on a tous inquiétés, tu y es mis que. On va composer un puceau, tout ça l'effort. Précision vraiment, il y a un mot, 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 il y a un mot